Kola pambula yo. Nazotangela biso Bible. Genèse chapitre 1er. Toujours banda na verset 19. Genèse chapitre 1er à partir du verset 19. Ainsi, Ndena yango il y eut un soir poko moko eyaki et il y eut un matin. pe tongo moko etanaki. Ce fut le 4e jour. Wana mukolo ya mine Dieu dit Nzamba lobi que les eaux produisent en abondance des animaux vivants tikete mai ebota na ebele banyama ya bomoi et que des oiseaux volent sur la terre vers l'étendue du ciel. pe bandeke bapumbwaka na mipepe likolo ya mabele. Dieu créa les grands poissons et tous les animaux vivants qui se meuvent Nzamba keli ba mbisi ya minene pe banyama nyonso ya bomoi oyo etambola na mokili. et que les eaux produisirent en abondance selon leur espèce. Mai ebotaki biloko ebele kolangisa ndenge ezaleli. Il créa aussi tout oiseau ailé selon son espèce. Akeli pe bandeke kolangisa lolenge na yango. Dieu vit que cela était bon. Pe nzamba moni ete biloko nyonso wana eza malamu. Dieu les bénit Nzambe apamboli yango en disant: alobi soyez féconds, bobanda kobota multipliez boya ebele et remplissez les eaux des mers, botondisa ebale botondisa mai et que les oiseaux multiplient sur la terre. bandeke pe na mokili babota pe bakoma ebele. Ainsi, Nde na yango il y eut un soir nde poko moko eyaki et il y eut un matin. nde tongo moko etanaki. Ce fut le 5e jour. Wana nde mokolo ya mitano tofandi na se. Je crois soko pesinga matoi na quelques 20-30 minutes oko sala erreur te oko mona ke o perdre temps na yote o yena poko awa na tina oko bima pe édifier puisque o ye pa na Nzambe. Bible ezoloba ke mutu akoye pa na Yesu te na sima zonga ndenga yaki meme yo kozonga ndengo ya ite landa mate toza na kati ya tem oyo ezolobela ebembe oyo batie na nzoto na yo eza ya yo te. En d'autres termes mingi koloba vie oyo baimpose yo eza vie na yo te. Alors comme pour dire que mokili oyo tofandi ngai na yo bakoki komonte likambo mpe balatisi yo yango mpe bimi ondire eza bongo nzo ande eza likambo ta mosusu eza bongo te. Na ntango bakangi Joseph babwaki na prison na Egypte yebisa ngai nani akodute na likambo ya Joseph. Na moma Joseph azobima na ndako azokima mwasi moko azolanda ye na nsima na chemise na ye na maboko. Chemise ya Joseph. Hey! Bandeko bukanga muyebi assassin alingaka viole ngai. Hey! Joseph alinga viole ngai. Na lupango batu bazate bagarde bazawapi. Joseph umone esclave oyo mukunza yeli ngai alinga viole ngai. Wana Joseph ozokima sote mire.
na poko mukonzi ye bagarde nyonso mawa mukonzi uti na lupango nini ndeni lupango pio boy mukonzi tunaka madame akota uti madame taleliso nini tika ngai kende kulukela ngai esclave no suku wapi po osakana na ngai defo linga viole ngai ba témoin ba tuna ba tous boza papa kimi mbangu moko en tout cas Joseph Joseph buluka yaza wapi police buluka Joseph ba kangi Joseph maboko kangi ba singa maboko na sim ba ina Joseph okoloba nini ba tunyoso ba moni ndengo zokim alinga viole ngai na prison nani skoko doute na likambo menzo ande version ya likambo ze imususu mwasi wana nde alinga ka violer Joseph basi pepe viola ga mwasi wana nde mutu alinga violer Joseph oboyi ba violer ye akimi lokola ka ya mwasi nde longaka baba luseli mwana mbali ya batulikambo balatie na nzoto nda sali prison me na miso na nzambe za ibongo te mukili ozo mono ekola tso malade o nzambe na lola yebite pe okufi okoti mabele tekalika ka kindumba na iti akufi sida tamusu tonga ya butu batubio na kindo c'est pourquoi na mukili fungola miso batu bazoyele Jacob elamba ya Joseph même maintenant kati ya Jacob ko imaginer teke bano ya boti ndipo omonte ko ya ndengwana ba ile elamba ke tokuti na nzela seke nyama moko bumi mwana na yo ba bazo salana bano ya boti aboti pe bango dans le Seigneur aboti bango dans le Seigneur bakoli na likamu na nzambe ni tele ko masatana lati bango ba monteli kambo mobimba pe batiki papa na bango lela abutu moyi mwana na ngai pazo tala ata mutu ya kobaluka na sima ke atubela aloba verite zate pe tikali bongo soki nzambe atikala anzambe te yaye kosala ke afrape mukili mobimba na nzala po baluka biloko akolia bakende kosuka na Egypte po baye ko découvrir Joseph mbeli likambo pe tikala ka bongo mbeli Jacob pe linga kufa na ye na susi mwana na ngamba bumaye na banyama na zana besoin avant musalo efil nzamba salo justice kondi mananu de fete te ya mbale moko mono ndire eza bongo te mukile montaka monde amulile montaka bakola tsoli kambo pe babambio esili kika na hôpital bo basali examen ono mobali na yo akobota te azana zo permis total ya kobota na ete pe esili pona yo abota ate non nzamba sala erreur na lola te nyama place ofanjwa bamba yo likambo tomoni ozana malformation ezana lo esili pe olatiam na passage batangi pe semeno tozolebele plus na likambo zo tele finance même vu ya pauvreté za vie na yote oyena mokili ko contempler te ndenge nini batu bashanja abamituka te oyena mokili ko contempler te nini batu batonga aba immeuble te il faut tonga pe yo pe otambula na mituka yo pe osala ba voyage oye ko betela batu maboko na mokili te oza spectateur ya ba ya ko contempler mokili te yo acteur donc on joue rôle na mokili na passage batang Bible ezoloba que ainsi il lui un soir et il lui un matin. Ce fut le 4e jour. Na bandeli na nwana na katikati bongo zoba ke poko moko yaki après tongo etanaki ndeza imukolo amine elingi koloba nini tanga Bible omona
soko yebite mukili oto fanyi ngai nayo e bandeli ya mukili mukili e banda na pole te e banda na lumière te mukili e banda na ténèbres. Et pour encore renforcer ce que j'ai dit, mukolo, le jour ne commence pas par la lumière, le jour commence par la nuit. Mukolo e banda erni na 0 heure eza amulili to moy. Donc mukolo e banda na butu ndesi matongo yekotana. Bible zolo baboy. Au commencement, Dieu créa le ciel et il créa la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Donc Zamba Sali Mokili, sans forme, pour les années l'autre, mais il y a qu'aucun molissus, et c'est couvert na molili partout. Dans le vide là, vide il y a molili tout. Et Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Zamba lubi pour les ala, peu pour les salinini ayez. Peu Zamba trouvé que pour les ezamalam, mouli les amabe, bandeko, via mutu, et outaka quelque part, peu mata ananzambe. Attendez les ana mouli les affaires du monde. Attendez les a sans forme les affaires du monde. Je suis venu pour nous encourager, pour se décourager. Même si nous avons été là, nous avons été via Osuka Nangoap et Kosimba. Nous avons été Zambé et Kosimba. Na ebandeli ya mukili nzamba ko se décourager lo beme libakuma benini ya na banda evre nanga imbala na mulili partout mulili ezali mali chance nini oyo nzambe ye moko banyina mulili yo lingo banda na moyo ti nzamba pambula mutumo pole ye na sima nzamba trouver que lumière est bien bande kusepele na makambo malamu sepele na makambo ya moyi sepele na makambo tombola ka mutu ukusepele na vie ya pasi te ukusepele na souffrance te nzambe alone a se préférer lumière non en tout cas ce qui na teli ténèbres na teli lumière na munike lumière ndeza bien tika vie na yo ezala na lumière makambo na yo fungwama ezala makambo ya normal. Et de le vie à mouton, tel pas admirer. Na passage bataille bazolo bake pourquoi moko yak nasima tongo moko ye otan et c'est 4e jour. Na utuko lo bake même mukolo e banda ana mulili. Mais pour les yaka 4e jour Nzamba salini Bible zoba ke nzamba lobi tikete mai ebota en abondance banyama oya bomoyi pe bandeke na likolo babima oyo bakobanda kopumbwana ati na mipepe nzamba lobi liloba soko yebite de toutes les créatures de Dieu ezakaka na ekela mumoko c'est l'homme nde nzambe azui matière première a fabriquer loko nde na sima ye koloba maloba nde muto omi mutu mais le reste nyonso eza maloba pamba soko oyebite même bya nyama nyonso eza na se na mai nzambe afanda te azozwa mabele asala o mungusu o mboto o yo moro azawa lo bembisi mususu nzombo yo foye après mungaza yo at 20 okotango amen ngana sukeleka na misato wana to yazana list mulai
Yo ana capitaine. Bon général à Zate. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Banyama nyos bambis biloko nyoso mona anasera mai. Oh ba crocodile. Nzamba lobi maloba pam que les eaux produisent en abondance des animaux vivants selon leur espèce. A lobi maloba. Biloko wane boti papa kula ngisa ba forma nyosho zawana. Na liloba moko. Aye kotele meso lobi na likolo pe bandeke botama oyo ko banda upumbwa selon les espèces papa bandeke babotami lobi komba bandeke weba ape keleke komba bandeke neti nini oyebi mamo bandika na ibu atana lobi mukile banda na butumba lo bandi na ibu bolo belo kwa biente botinga ya bandika mbale bandi mabe kande kama bewe ya mulili ibobi melo na butu yokolala kola pambula yo beta maboko bandeke babota bible ko bandeke babimi kolangisa ndenge nyoso mona kawana na liloba ya kokamo siko ezanini bible ezoloba ke nzambe apamboli bandeke nzambe apamboli bambisi apamboli ba ejele béni. Moi je croyais que bénédiction et bandaka na mutu. Non, Dieu a commencé d'abord par bénir toutes les créatures. Nzamba pamboli bandeke na likolo nzamba pamboli bambisi na mai ayebisi bango bobota boko mebele bino bambisi botonda na sena mai bino bandeke botonda likolo. Amen. Nazana besoin Hollande très bien. Nazolingo o comprendre l'élément oyo. Likambo tali bénédiction na vie ya mutu. Eza likambo même mutoko kosalela ngu débat na batu te. Pourquoi batei bénédiction? Pourquoi vous avez la bénédiction? Comme si bénédiction eza eloko ya diabolique, bénédiction eza eloko ya Satan. Bande la bénédiction est satanique te. Parce que d'abord chez le diable il n'y a pas de bénédiction. Bénédiction est ya biso bana na Nzambe. Satan ne peut pas na une malédiction des alak. Likambo ya kopambola mutu sote kopambola bikelam et yete parce que Dieu avait constaté qu'il y avait une souffrance na mukili sote malere moko ezalaki bandeke bazo kelela bambisi bazo bela na sena mai ndenzamba ya bandi kopambola bango. Non, nzamba bande kopambola mutu mabena no yate. Ce n'était pas comme si Dieu voulait arrêter mon régime. Non. Mutu pambula mama benano yate. Satana no kota na mukilite. Nzamba pambula mbisi na mai. Nzamba pambula ndeke na likolo. Raison pour laquelle ozo yeso zolo baboy. Na mukanda na matier. Bota l'exemple ya bandeke ba pumbo alikolo. Na nombre basala kawan. Ndeka sala kabilanga te. Ndeka lona kate. Ndeka buka kate ndeka stoka kate kwa za la tala ba krenye place bomba ka biloko kole te azana dépôt ndeka zo vivre na to du jour tongo etani ala mu pe ali akatonda alala kanzala te. Bible ngaba ndenga balia kawana. Votre Père Céleste, Nzambe na lola, ndale sakabam. Pourquoi bandeke baliaka? Puisque vous temene kopela manaba Nzamba pambula bango. Bozanga ya kolia te. Bobota boyebele. Ndeke tile lo aliaka viva normalement. Ngai mutu na salamine lili Nzambe. Na mukile na suka mabe. Na mukile ngande na eshwe.
baoyanga bana babanda kolulaka mesa ya bavoisin. Vous allez entendre bien entendre des choses que comprendre. Jésus a plus ne vous inquiétez de rien. Bon mi tourne te lobi tokolia nini, lobi tokolata nini. Parce que même matiti ya zamba. Soko na muki na tongo kuta fleur moko bimi. Asaleli ba couleur classé ba couleur maman. Tele bo fleur ki toko boy. Okebite ti poko ekauki. Lobi mususu eboti. Yesu azole baka ndenga ba fleur ba anatongo. Ndenga ba lata ba couleur wana. Ezande lo lenga na bangu ya kolata bilamba yangwana. Bible ba nzambe nde mutu alati saka bangu. Bongo suki nzamba alati saka fololo na bilanga. Azole sandeke na likolo. Boni boni yo. O Yesu amatele ne kulus. Bayele yo évangile yake okosepela na lolo. Chercher premièrement le royaume. Mais oui, mais si j'ai cherché le royaume et je l'ai possédé, après le royaume nini feya. Le reste, oui ou non? Vous entendez bien, balobi chercher premièrement quoi? Et la justice. Ce que vous chercher le royaume et la justice. Après nini feya. Le reste, il faut ça le nini. Il faut se melayo. Ngai na yo tonjimeli Yesu oui ou non? Tokabi vie pas na Yesu oui ou non? Et ça le royaume tolukite. Mais pourquoi ce que le reste les autres peuples se melabisote? N'ayez pas comment vous interprétez mal ce verset. Quand je dis Jésus a lobby, cherchez premièrement le royaume. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que y a une église de Tendengo Fanja. Yesu nanu njimeli yete. Likambo na nzambe nanu sosolite. Kande ngoy boy fanji na ba o nabal. O ndeni nazobota teno. C'est pourquoi au mondaka to insistaka. Même délivrance autre délivrance. Ez amate ya ba payente. Soko tang Luc 13. Quelque part Bible zolobaka. Et cette femme qui est une fille d'Abraham, Jésus reconnaît dans la femme une identité. Quelle identité? C'est une fille d'Abraham. En d'autres termes, c'est un enfant de Dieu. Mais parce qu'elle est enfant de Dieu, cette femme, malgré son identité de l'enfant de Dieu, mais quand même identité, malgré l'identité, Satan a salini. Satan a kangié 18 ans. Ce qu'on prend dans Yesu, et c'est ce qu'il a délivré. Il fallait que banga bino batu pone mukolo saba mwanzo dana identité abana na nzambe satana kangie na tangula yete na kipe saba na tout comprendre raisonnement wana du moment muta savu identité ya mwana na nzambe le reste il faut ça le mélayer. Il faut bien que vie abana na nzambe, il faut bien que vie ya esengo malade il faut lungwa na nzoto ya yo misala pe il faut simbe kende liboso. Même nzambe ya lola ndenga zawana bande kusuki Yesu ndenga ya malgré bu nzambe na ye pour convaincre d'abord mukili kaza nzambe suki boyebite malgré la divinité o yazaki nangwa botami nzambe ayena mukili nzambe mukeli ayena mukili mais pour convaincre mukili bandi makame mata na muke kaza nzambe. Et sengele imugole muswa tambule likolo amayi. Et sengele imugole mususu aseku isa Lazare. Et sengele imugole mususu aloba maloba. Bilo okuliye batu bale batondi. Et sengele ki akufa aseku lilite tikala poleli. Nde mutu skole ba non en tout cas jour amatine kulus molile kotina mugile mobim. Batu ba changer langage. Certainement mutu ana za mwana na comment zo formuler zo otana mukini. C'est-à-dire que même nzamba yebi que même identité na bumwana na nzambe pour convaincre batu il faut bilemwe ba isama. Il faut bilemwe ba isama. Na tangu Jésus azolela nanu ne kuluso lobi eli la masabatani. Batu ba yebe ke loko ya zolo bate. Webi batu ba nini? Mais lui c'est Jésus enfant de Dieu.
Ici, il a ouvert les yeux des aveugles. Il a fait marcher les paralytiques. Ah, on se peut comme les Eli. Nous avons dit que nous avons dit Eli, elle se dit mon Dieu. Mais, pour interpréter na muno kwa mboka. Akomi ko bele Eli. Eli ndako ko sele ni nero. Bon ya ko fungula misu ya batu. Bon pourquoi yemo ko mibiki cité. Donc pona batu, le ko la suki wana seka suki mabe. Mais il s'engage que au bongo la langage. 3 jours après, Lili te tikali poleli. Na ba fingaki, na ba cholaki, ba changer le langage. Même ndengo zo ye prière. Et dans la batu banjima ananu te osambela ana solo. Mais il faut mukolo mususu ba fanda autour ya lipamboli na yo. Bazo assister pe bazo beta maboko. Ndesang malamu na memelio semeno. Famille ba finga kayo ndumba ya famille wana. Mukolo mususu bazo assister, bazo tanga misolo adote, bazo chana mesi. Pe misolo adote wana ya libale ya pamba te. Libala en couleur, libala ya solo à parfum. Et dans la cas, na libala solo à mitoki ezalaka. Et je vous dis vrai, solo à parfum. Mariage parfumé au somonant. Tu anzamba peso libala en couleur. Tu anzamba baliso libala solo à parfum. Bible zono bake nzamba keli bandeka keli bambisi na mai papa mboli yango. Tu es béni. Sois béni. Ce soir que la bénédiction de Dieu rentre dans ce que tu fais. Si quelque part tu ne vivais que des échecs, na yeko biso eza vie na yote. Peut-être eza na force moko amolili elinga ke memisa yo vie wana. Mais maintenant que tu as pris conscience que viwani aba échec salenine ekende viwani aba perte salenine elungwa vi ya kobota bana kokunda esalenini ekende yo za mutu ya umemaka bazeme ezopanaka te batu bamona oka na bazeme onyokwami na bazeme me bamonaka mwana te onyokwami na zeme bamonaka mwana te c'est quelle vie ça? Nous avons besoin de prier na biso ya semaine oyo. Zemi oyo sopane ki dernièrement ezala ya suka. Peza ya suka na bakisi. Soko ndimi amen eza bongo. Déception obika oyo utaki kolekao nde ya suka ya vina yo. Perte ya mbongo kaka oyo salaki dernièrement. Mususu ko bunga lisusu te. Amen na yo nde zo convaincre atangaki. Bandeko nzamba zali capable ya kuarete pe makambo pe abongoli via moto. Na yebite les autres exemples ya mwasi alitangia makila. Cette femme azaki mwasi andumba te, azaki mwasi alibala, azaki nanda unaye dans son foyer, elle vivait bien le ona mutunyos pas amoni makila. Pour elle, bon, c'est normal. Tant que ça va période, tant que date nangote, ça peut arriver. Bon, voyons voir, et aussi 4 jours, 5 jours, 6 jours. Ah, et qui est 6 jours? Peut-être, bon, changement de climat, peut-être émotion, peut-être naïveté, stress. 10 jours, 20 jours. 1 mois, 2 mois, 3 mois, non? A trouvé que c'est sérieux, c'est anormal, il y a un problème. Au moins même yo, ce qu'on talibé comprendre que dans la vie il y a un problème. Parce que dans la makamousse bande on dirait même yo moko ndima ité. On ndima ité que to commettre na joser au balité, on ndima ité. Des fois, je me suis dit, moi, le lendo, moi, bébé, moi, je suis surtout qu'il est là, tout ce qu'on m'a dit, on dirait blague.
Na peut-être ce que Zolanda maté. Maman on a trouvé que non. 3 mois. Période à 3 mois ils allaient. 6 mois. Ah ben non. Na bandi sur l'hôpital. Akende hôpital oyo. Akende hôpital oyo. Akende hôpital oyo. Hôpital nini yoko kende mabo opam. Ata utina campus oke place muso omona kambo wana eza aweza campus ta pe fosomba fiche. Il faut abandonner la fiche. Oyena ba examen ya ote musuno en tout cas wana moye biso to se confier na ba examen na bango ezate il faut bandela ba examen. Il faut foutre ba examen. Au consultation, il faut foutre consultation. Au tenena médecin. Ordonnance ake somba kisi. Ameli esimbité. Ayogi sub docteur moko na machine. Yewan consultation, fiche, examen, ordonnance. Azu esimbité. L'air lembi aba médecin, abandi ba traduit praticien. Oh bison nzete ndefe. Nzete senzete. Akoti na banzete. Ameli bimela mela. Ango na Congo mi olo salarage. Ameli bimela mela. Webi médecine ango ezobota kaka ya banzete, ya ba poussière, ya moderne. Mais liwezo ya kamingi nde place na mituna. Soko lanji ba radio na ba télévision on dirait ba to kufa sulte. Mais bibembe za chaque jour na ba commune na Ishas. Ne bitule mais médecine nyonso ezo sala nini? Mobiki si abato za moko. Biti abato za moko papa mama. Mama wana koti na banzeta lembi nzete. Oh end. Okay end. Oh no mikolo yeza boy. Ti avide ba espoir nyonso afangisi ko nambongo pe ya ende suba hôpital esali pe nini esil. Mubali pe. Vous savez un problème aussi c'est quoi? Peut-être on prenne até. La loi ya Moïse avant Jésus matene kolos. Moi si na ba période akokutana na mobilité akolambela mobilité akovuzala esika moko na mobilité kiti ya fanji mutu akovandela ngo te eloko ya simbi okosimba ngo te tanga bible omoni eloko ya simbi soko simba yo pe okomi mbindu parce que état wana est considéré comme l'état moko ya impurité il faut ti soki esili se purifier nde ozongi na bato maintenant ya mama wana 1 mois 2 mois une année 5 ans mobali ya ishasoyo avandela 12 ans zela yo po azana bulimwa Yesu Kristo nde mobali ya bato asaleki nini mwana maya bendani alibi mwana mwasole sazana bila kile mabe nana mona makambo ande mwana te ba camarade basali nini atuyesu okende kutana yo comme mbini maman na se retrouvé isolé yemoko azo souffrir d'abord mbongo ezate azo souffrir d'abord na santé maladie azo souffrir skoyo si le plan social peut aza rejeté c'est-à-dire que maman wana soka tene ke zaka nzambe bande oko mais le même poisson okufi oko sala verso ofina eta maman na komaki mais bible to que ayant entendu parler de qui? De Jésus. Maman na zo espoir na motema na ye ke nazo kende pe soki na yoki ke kuna komona Yesu eza facilité batu baleke belé ata na kukutana na ye boete ata na ndenga sima na simba te lamba na ye soki na simbi lamba na zo bikisam mama wana pa ya biki donc église ya lelo muto ko bika te yoko ya po mona pe changement te yoko ya po mona zambe pa sunga yote Bible no ba sali tu na tangwa simbi ka elamba na Jésus boy a sentir na kati na yemba na makila ekati on a sentir na ba vertige bande ko yo esali nini esili déséquilibre esili pour me otambola na déséquilibre à se sentir normal. Qu'est-ce qui se passe? Jésus peut sentir na kati na yeke nguya moko ebimi eseli likam. Bien aimé, tika na popo ya lelo nguya na nzambe bima eseli likambo na zoto na yo.
soki na kati na Yesu nguya ya finance ezalaka oyo efungula misala bato na po alelo ezobima ekota na kati na yo efungula ba finance. Soki na kati na Yesu nguya ya elevation ezalaka ebima ekote pa na yo etombola vi na yo. Soki na kati na Yesu nguya ya libala ezalaka nguya oyo ebalisaka bato ebima lelo ebalisa yo. Nguya ya voyage ebima efungula nzela voyage. Okoki ko échouer na mokilité puisque tu as été béni par Dieu dès tes origines. Soki ndeka pambola manyama zamba azolala libanda bongo ngai mutu. Ngana bina lipamboli te. Nana linga privé yo lipamboli. Nana zokende kotelema na vino yo no ya yembongo tokanga tokende kochena kindoki. Zamba muno mama. Soki bakanga mbongo. Mbongo bakangeza biye mokoti. Tolo banano. Ndenge na simbi mbongo na ngamba mapesu ngana babokwa. Oyo boto lango kangi. Na botika ngoti. Na kepe na zwi mususu wi uno. To lokola bakanga biye mokwa ngana obongo sute po mwana pesa bango biye mokwa mbongo bakanga. De fois pe okebite mbongo ya yo bakanga depuis monnaie ya Zaire. Nde yoti lelo aka bakanga biloko na ngai. O bakanga Zaire to koma na franc congolais. Soki bakanga dollar ya kala ya mutu ya kala to komi na dollar mutu ya sika yoko fungwa mate. Prière tozo sala lelo eza prière ya ke tito koma dimanche ozo témoigner. Amen. Bande kutoleki na bango na butu. Mama moko témoigner ki na butu hapo. Mama wana na fonction publique. Aza syndicaliste. Alobi pasteur zamba mono mama. Na musala na ye mission de service ya ye ya suka zwa. Alibaki na nini? 90 1990. De 90 tilelo ça fait combien d'années? 28 ans. Azwa la mission de service était. Alobi après fête des juifs. Liste ya mission de service bim asutuka kombo na yepe na kati. Bon, omonika na butu na boye aussi ce témoignage nous suppose ki butu. Si ma ya témoignage omoni a pese ngai mo enveloppe na nga kaki. Ezaki dima na nga yango pour ne frais de mission à lobi po lobby lelo toza mardi. Lobby mercredi nde bazo voyager. Ayebi singa papa Zambé a fête des jours faciles. 28 ans après, nous avons voyagé les sources. Maman yo, le qu'on a voyagé, donc éco, ça le gagne l'église à Kangami et bâtissez les sous espoir. Tika Zamba c'est le long makambo et continue au solinga Zambé davantage. Tika Zamba c'est le makambo et continue au linga sous église davantage. Zamba solo makambo ekosala olinga surveiller koleka ataba tubakolobake bino kaka kolala libanda oyebisi bangu kutu oyebite balingi baba isa deuxième culte à veiller kala te to comme na deuxième culte à veiller veiller zo comme deux cultes odana no formité ezo comme veiller de minuit à 3h de 3h à 6h deux cultes de veiller. Donc, si on y a côté les deux, on me dit bon ni pour toi yo isabangu babenga ke yoko ya oni. Il faut vimba bango. Loko on dirait veillant to na banzoto na bango. Yebi soko bimi yesango oyo communiquer passer la peste. To komi na décrypte ya butu. Betere bando ya famille yo li solo bon. Te na lobi lelo soko bimi o betere bango li solo. Yo zo betama bo. So okomina ndako lelo yebisa bango na église na biso to komina déclite la butu oyo ba répondre lobi o bisanga tout mola na bango bon po bale isipe to ko sala makambo ko pesa bango ngol colère pour nini parce que Dieu va nous bénir, Dieu va nous élever. Ozo prier lelo nzambe apambulo matériellement, nzamba apambulo financièrement, nzamba bikiso na nzoto lobiko ya nzoto lelo nazolebela lobiko ya mulimu te ya nzoto sake ndengo zawana nzamba pambulo na nzoto santé ezonga stable nzamba lungo le déséquilibre ofandi boy
chok eloko suya o nazo onje eloko moko zo tambula ngana lokolo o eloko moko zo nyingana na limo njire puku papa na kati ya libumu so kimi boya telemi awo puku na libumu lisusu azo kende wapi soki puku aza na libumu nzamba chekisi ya bapuka na libumu wana oye boma ape kausaka kausiri ka na libumu wana boni boyiko telema likolo to prier c'est quoi ça telema likolo to prier ozo sala prière prière ya ozo boya eta oza lelo omone eta oza lelo ozo boya eta oyoza pour que cette femme là se motive à kende oluka asimba elamba na Jésus elle avait d'abord commencé par faire quoi par ko boya eta ya malade alors mais eta oti wapi nakoloba nano lembi kokende ko assister na bamabala batu to memela ka batu bakado yawe ba oyelo kado mkoloni camarade na nga moko to sala anaya bala samedi nde landa nano jeudi na ozala na ville soki na uti musala po na lukele cadeau vendredi na o prière po ote parce qu'il faut pas salanga suki au samedi na ozala na fête à mariage OK mabala batu trop suki yango basali yo kaka ya ogenda mabala batu na lingi suko basalo suki ya batu suki ya ozo bala na mais pour comme na niveau il faut boya na état actuel moi soit na lubi mais nakubanda utanga makile tiwapi soki na kenda simbi mutwana viwo yezo sala nini ezo changer papa omoni via ko futel il faut sila ko futel simba kana mutu abalisika uzata na mwana mo mibale esimbaka komona atena mapango ekomi bozana bana boni pourquoi bazo boye bana belé c'est que même bakolo mapango bazo comprendre okoko matina bana bo ebele bo yo subilu pango tendeke nini nazo suki c'est un exemple papa moko za akana oyo za baraka pembe yao lero tukoteki na kalembelembe sikao 2000 combien tukoteki yao 2005 ka tokoti novembre lero tokoti bala moko fallait na lungwa na ziki na bolobo zamba mono mama abado ufutana na bolobo siko ifona ya ebsanga umuko za pembenya pasteur uzale pembenya église o ndako ango pe mkololo pango za pe pasteur kutu toyebisie ke moninga no pasteur sepeli bandi onakena tali ndako toutes les conditions que je voulais étaient réunies propre pe kaka ye na locataire na lupango tout cas ça va ici na ye combien à l'époque $250 na pesi mbongo 40 mois to signer sil kamati fungo la pesi ngai ba témoin ba na commissionnaire ba zimbongo na bango ba tena poche to signer na telemiso ko na lingi na bimana lupango mo papa pasteur excuse zonga na ye ozana bana boni na bitero na zo bosa na bitero na koma ina bana boni 2005 na zikina bana boni bon na ye sauté bon mais c'était déjà plus de 4 papa babo sana kati lede kana lobi nombre abana ote zongo se fungoni papa alim passer zongo se fungoni na mona unjire black ko na zongo se fungoni amisi mbongo zombongo nayo commissionnaire bozongisi aboto nga ba commissionnaire bozongisi o bozwaki yepa bimiso ya poazo ibnanda mbo omission lisusu yepa zongisi bima kende ngai ndaku na ngai omwe mutu abalisika soit azana mwana moko yo déjà plus de 4 te okoyo bebisela nga lupango bande webi ba omission ba tomboki yo za pasteur yo angol ba moni ba botole ba mbona maboko yo za pasteur yo faux pasteur
Ozo sala muninga no pasteur boy. Bon bino na bino bozo sala na boy. Bon biso ba pakano bo ote bisoni. Bande unatikali juste. Leto bimiga na barakwana na libanda. Ba bisoni ba tede ba wasa pasteur. Dere bazolo ba nga place naza na mituni nzamba lola. Iya sumbi lupangu na baraka. Asaleli nzambe nini? Ongai na salela ate. Na bande osambo boy. Bande unatriba omsoba tu pasteur, vous êtes découragé te, ndako ko monana. Mais bango bakanisika na sel, mais nzoka nde na kati nanga, nazo sentir méchant mo ozo mata. Ya naluka lisusu nzambe. Pourquoi yeba bengi ye pasteur? Na le pa ngai pe pasteur, ngai nde na tambula kaka. Et salinga mabe mo bande ko na zonga na biso ba commissionnaire de l'autre ko tambula te. Tikanga zo il faut na prier. C'est-à-dire makamu mususu faut sentir remords na kati na yo. Oyo monaka vulese yindi mupepezo ya nde ukomi ko tena osala taxi boy te osala te. Omoni na to ba kechi ba matisi ba vitre ba otala so ba tuté. Je me souviens na suka nini to wana nazana no mundimi na seka bandana. To bimi prière ba 21h to telemi na inga na hôtel ko inga Kimbondo. Tozo seda mvu pepa mvu lezo yese yindi na mwa mulile bandi kukote mulile makasi deja talaka d'abord butu na mvule yinji si lisusu bandi oko wani siko ifona zonga barumbu oko sale ndenge nini to talaka bo Mercedes mu kwezoya nzoka nde libulu biso to mona libulu te alembisi po kota na libulu biso siko to yemba to anisike alembisi po zo biso to simba boye alongoli pet anyati total na volant mama mo ndaze na volant toze na papa moko ya muluba papa nzambi wani toni bana bagaji c'est-à-dire que tina bana basi na volant biso bana mibali boye nzambi toni bana bagaji na tuli papa ni hey François na ngai tika ngai fo na sumba mutuka. C'est-à-dire que c'est le biso passi, maman ne façon nyataki. Suka kanisi to lingi to boto le mutuke. Nini? Ah. Et c'est là qui passe. Il faut nzamba perso moyen de transport. Maman, omoni ba ninga o ba komi na to ba voiture na to ba jeep wana. Basambela mutu na sema ko likolo. Basambela kanzambe mo to belela. Ozo sale pe prier ro bango basale kwa lelo nde umokwa yemba loba ana sambele ndenge nini pozo Samuel yebisanga position oyo même ba Daniel basambela pour ange kitana lone kama prier ro to sala oyo ane oyo ekosi le lobo ite ba yembi kantik na zolo ba ane oyo ekosi la pamba te wezani ane ya bilembo le 31 décembre kabambari nyonso mitu etandami kabambari etondi tokoci baraka etondi avenir lani tokoce mituka tina croix rouge puisque mutu nyonso akoluka place akoce mutuka bongi mamene nzambe apesibine mituka koko emoni ebaba matériel na teyaka mingi te na bito soko ye olandanga na teka mingi matériel te na makambo na nga na terre mais soko moni na lobeli yango eza na tina ekozala mpe molai te ntango soko moni lobi na changer sujet mais ndenge nazoloba noyeba na motema mobimba il faut nzambe assiste yo sambela nzamba pambo na yo même ata na nzela ya mwana yo eboti nzamba pambo ata na nzela ya ndeko ata na nzela ya camarade nzambe fungolele porte bayembi kantiko Sabi
Je crois que les solo n'a pas été en église. Aza frère na bisomoko, aza mbanda nanga, c'est-à-dire to baline na famille moko. Aza mana na biso. Ba traverser moment où il y a turbulence, ma casse na moi senayi. Bande que je crois ngayo na intervenant na kenanda kuna lobby na pour la femme. C'est fini, je pars. En tout cas, abia salinga pasteur na kokokate. En tout cas, aux beaux frères, aux pasteurs nanga, je te respecte. Mais en tout cas, pour moi, je suis ma belle famille, je vais intervenir. En tout cas, papa, parents, je ne vais pas. Akimi akazina ndakuna ye pesi garantie ribana ke badala ndia fukami ti bisonyo se trouver que en tout cas tout est la kanzam il n'y a pas 3 mois moi ne m'bali abundika na ba économie na ye asali bisonyo se surprise amwe kam ko le mona vanyi na birwana ayinga voiture mu kwa sika ba oya kitoko alix vimba wana passer na sumbi voiture na enda na senga mwasana nga bolimbis na pese ka dosuka oboy mukili ya matériel bande na sambeleli mutuka papa ke ya komika na ndako abenge mwasi na ye alibi yakali bando mwasa ibu alobi okolimbisa ngana mabenyo suna sala yo kado yango kontak yango eza mutuka na yo ngana ku matate ngana owela nanga transport sala ba makamno zo matengalo bando ucheloka karbira o mat mwasa sota yambie chérie kota papa zao ukubaka nazothi nobona libi pasteur koseka na koseka bipai conseil simba te mbongo echekima mbongwe frère olekisiki pauvre bakoyoko botola yo mwasi olekisiki pauvre wapiye mutoto botela bato basi aza place monowana tika nzamba pambula vi na yo mama siko toloba nani eske okokondane mpe mwana mwasi wana ata ye bayelo kade ande kwana okozwa te okozwa te okopesa combien de bisous ata ça omoni bwami tema babe ozofika ye moyibi ozofika semeki nanga moyibi ozobanga tete amen aza na église azoba na ye bongo c'est-à-dire que nanga muku na tuvel te na bisi pe ndekwana comment kozo idée ya boy abuki ye okoloba soni na tongo lamuki otali mutuka na yo ochauffe olingo gende wenzo démarrer mwana mobali abima weli taxi akei yo zo enda wenzo telemi ofini cha ba portier kangami ubimi na panier wana ta afingi tala mutu merci même nande kozomone soki mbongo ekoti harmonie ezongaka ozosala prière bubole bima frère même fille oyo aboyaka yo bonga okomona pesa bino exemple frère moko avec alala na babao azolanda sere moko sera asali boy nini boni boy oza niveau na ngate d'ailleurs volonté nzamba lingi te ba prophétie na o libanda seka nzamba pa tostoka ka boy gouvernement moko bimi frère wana ministre na bete no lisolo wana frère bimi ministre na monika sera zoya papa sikoyo vous pouvez l'appeler d'abord ça oye bisaye omoni bon na ba prière na sali na moni nzamba akomi na ye pour na tali mwana mwasi na lobby. Donc les mêmes jours muto au niveau na yo zombongo moi so ya boya yo lobe ulanda yo papa makambu nazo te ya ko néglige yango te sambela nzamba pambula vida yo mbongo même na quartier ba ko respecter yo ata néglige ça papa tolo bakaka opesa ka voici l'homme dima ya ba 20 000 ya 30 000
ata oye na fete dife kiti esi esili na oloba na baprotokole baluka elokiti te namoni okaka ozotelema boye sina obenga président protocole ndekwani fozo place bakocreye place ata na couloir awo monika bazwi kiti moko na nsima batia balobi mama fanda awo ofangi mpe nzele mpe ekangami priere mpe esili boni boyeko te omoni ngai siko bomona ngai mabe mpo ngai nazaka polele naza hypocrite te bakotia kiti na nzela ofangi soko oza mwasi nalobi atake mama pasteur pusana boyi kuvandela mama na biso aza partenaire na biso mpe afangi wana mpe boni boyiko soko yo batielo kiti ya mbongo oyaka na ngwana na eglize toboye bubola kalembelembe toboye souffrance mutu nyonso ofungwama tosambeli na kombo na Jésus. Nazope cet exemple pour les nazope bozomo on dirait j'exagère. Il n'y a pas sur ces 3 mois. Je crois nazaki dimanche na tongo na nda
nazo bima na mata na mutu anaye na bantu bengaza papa Jeremie o papa kamu ezaya bapimeli mwasi ya VPM donc vice premier ministre kiti asiliki alungu église na banza na président protocole samba ki Thierry alinga ki to benga na Thierry po iya yeba ite mutu ay batu yoso bay omoni na église même na ba veye nga to yaka omoni église na biso tellement que pasteur na kenda na matende nga mususu batu yoso ba mi itisa net na ba veye to yaka ba colonel batonda na anaveya omona ka ba garde mo obavanda anasimo onote mona ka ba so ba na mindu boy alanji mukonzi ana zana civil awo yo yebite udanga uzomona mutu nyoso simple boye o tuti boy frère mukolo ko kauka da église faut apprendre à respecter mutu nyoso parce que église ba tubai a simple akotika mbagada na ye na balabala aye mama na ye da dimanche avanyi na ye soki protocole nani wana yo mama telema ukuvanda wote ye par OK merci papa asina vanda wapi o luka place pe azuye akomi na ye kuna o place pe zate débrouiller le place wana ezana no vide avant même siko bat nyonso bazotala na bana na ya musala bazotala akokite abimi na ye de banjo kende nde bango bamoni nini mama babengani nga place ezate pasteur baboti anakende te to benga pasteur mama zelo tozoluka place pourquoi parce que mutoy na ba manifestation to salaka et dans la place muso liebo futambongo bo bengi mo bale na ye alobi liloba eleki il faut tout perdre bato bon l'église même en attendant Jésus mon Jésus a perdu daka mwasi ya jeune femme de Suzanne intendant de road abatela yete c'est-à-dire que biloko ani faut dans l'église tout dans le naba général de l'église to batela ye sur ka muso zo senga na armée to futa mbongo te et daka liloba pe dossier na bino salinini ka papa oh non l'église bisonyo tuzandenge mo côté kametanga bible bien tanga liko 8 bande verset 1 à 3 to andenge mo côté forme de distinction na bible bazala banjimi ya distinction oh papa na vu PDG mo ya entreprise a usona uchendenge mo na yo na zo che otaba serviteur oh bon suka salini bafandi na ye wana pe aleza zoleka mupepe ukebite na sumbele na ventilateur umoni siko le bien exagéré bref je voulais vous exciter à ce qui est excellent tout ça j'ai dit pour yope olula makambo bien au mata okomone ke soko tomba mina vie tu seras respecté ne peut-être que vous comprendre nazaki na lelo na kena jeme si fale na futa nyongo moko na kena bank quelque part le na koti tala batu bafangi na kesi ngape ne kana mifangi si simple nazolanda mulungu chef moko zobima linga bima suka voici l'homme papa yak akoti na ngana kati sali ayena ngana batu batele mais suko onaniso atali bango bo vi 2 minutes ngana bimi bango batikalité batikale bazolanda mulongo ngana landi mulongo na sumuki na briller ba étape so pourquoi landi ordre te ngana kolanda ordre te po niveau na ngana ko mina makambo belé il faut ngana leka yo kolanda ordre a tobi mi 18h odana bisiko ko kende te c'est ça la vie sambelo nzamba délivrer yo sambelo nzamba façonner yo sambelo nzamba élevé yo lungo na niveau ya C ya na C ya yondo odana tata likili ya batu nyos jamais nzambo ya lol alati abatu ba pété papa na musalo olata pété na musalo ozo fonction na musalo grande mata ta sambelo na kombo na Jésus kombo na Yesu Christ Seigneur ça le prier Jésus Christ sambela akamona manyo soke ya liboso akamona manyo soke wama affaire manyo soke récité fulwama na bafinance récité na bisala déplacer kombo ya Jésus na